Bandeko ba bolingo, balandi ya emission Monoko ya Mobange elumbaka solo, kasi elobaka makambo ya malamu. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Nzambe apambola moko na moko oyo azali branché na oyo akoya kozala branché ata après. Nabandaki makambo semaine passée, totiki nanu moma yango na maboko ya Nzambe. Napesi mbote na balandi na nga nyonso, mbote na baoyo nyonso bazokomela nga, mbote na baoyo bazotuna mituna, mbote mpe na libota na ngai, famille na ngai, mbote na ya Moseka, papa Botembe ya Impala, mbote na papa Mangobo epai yo ozali, mama Bele. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Bandeko balandi ya émission, lelo naye kocontinuer to kolobela kaka makambo oyo ya kokabwana na bafamille. Na ntango ngai nabandi likambo yango, babengi ngai na tata moko aza na Allemagne. Tata na ngai alobi na ngai boye: "Mama, nazalaka na habitude mpenza te ya kolanda émission na yo, nayokaka yango, mais lelo nde nalobaki ke nameka kolanda émission na yo, mpo batindeli ngango na moto moko, alobi landalanda makambo elekaki na makambo bino mpe boza nango na famille. Mama, biso tobotami bana 5 na libota na biso. Na 5 wana, naza nga moko mwana mobali, 4 baza basi. Basi wana baza na kati ya mboka na biso kuna na Kinshasa, mi baza na kati ya Kinshasa bango nyonso 4. Toza na mama na biso. Mama na biso mpe azalaka ne kaka na Kinshasa, atekaka mwa biloko na ye, asi akoli na ye. Bandeko na ngai, kobala eza mpasi mpo na bango. Bakei kokota bango nyonso na église, mais ntango bango bakoti na église kuna, bayebisi bango ke mama na biso asala bakisi ebele mpona kozwa kosalela bacommerce ne oyo asalelaka yango wana nde biso vie na biso ebeba, vie na biso eza malamu te. Bango mpe babalaka te mpona likambo ya mama na biso wana oyo asala. Nde babengaki ngai, vraiment babengaki ngai na kotomboka: "Mama, vraiment oti kozala motema mabe boye, mama, mpenza makambo ya sala." Balobi ya mingi yango wana. Mama, ngai nazoyoka mpasi ke bango bazali bana basi. Soki bango basundoli mama na ndenge nabandi koyoka bango, ekozala mpasi mingi mpona mama na kimobange na ye. Nalingaka mama na nga mingi. Soki mama na nga souci etondi ye na motema, mama akoya kokufa avant l'âge. Yango wana, mama, ndenge olobaki ke bazokabola mabota, en tout cas nalandi émission, nasepelaki ya mingi yango, nalandeli yango lisusu. Mama, sikoyo na ndenge na yo, ndenge bakendeki mpenza na église, babi na bango ke mama nde moto asala makambo mpo bango babonga te, elingi koloba sikoyo nini? Mama, nasengi conseil epai na yo. Ndeko mobali, osengi conseil ya malamu, oza mayele, eza malamu. Bandeko na yo, ndenge bakendeki na losambo kuna, babi na bango ke mama nde ndoki, yango wana bavie na bango ebonga te, babala te mpo mama asalakisi. Bon, soki tolandeli yo mpe oza mwana ya mama wana, yo mwana ya mama wana, olobi ke non, papa na bino akufaki, mama na bino nde moto atikalaki kozwa charge nyonso. Batata na bino ya basi, bakoko na bino, ndenge okomeli nga na bata bakoko, bacousin na bino nyonso balingaki bino lisusu te. Mama amipesi na ye, abanda koteka na ye, kosomba makala na ye, aki kosomba makala na Bakongo, azoya koteka basaki. Mpo na nini? Mpo bozwila mbongo. Après akomi mpe na bacommerce na ye mosusu, ndenge ezalaka kaka. Ndeko mobali, tozonga nanu na source, na ebandeli. Mama oyo, mbongo oyo azalaki kosala, banani bazalaki kolia yango? Seza bino bana na ye. Akotisi bino baclasse, amatisi bino ntina ndenge bokoli boye. Tata te, batata basi mpe te, banoko mpe te, mais ye moko azwi charge wana. Mbongo na ye ezalaki elengi lere ezokotisa bino classe, ezolesa bino, ezolatisa bino. Mais papa, Bible ezoloba na biso: "Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance." Mpo na nini mutu aza na connaissance te? Neti mama na bino ndenge azalaki na ntango wana, soki nazoloba kaka, soki akendeki epai ya nganga, akendeki koluka biloko epai ya banganga, mais akendeki kokwea na libulu wana mpo na nini? Mpo alesa bino, alatisa bino, akotisa bino baclasse. Yango nde oyo esali ke akóma ntina baniveau wana na kozanga koyeba. Nga nayebi te soki mama akendeki kokɔta nganga mpo aboma bino, abebisa vie na bino. Ah, wana toyebi te. Mais mama akendeki na ndako ya nganga, ake koluka biloko soi-disant mpo amatisa commerce na ye, mpo bino bozala malamu. Intention nini azalaki na yango? Ya kosala bino mabe to ya kosala bino malamu? Ezalaki ya kosala bino malamu. Na kozanga koyeba, mpo na ye azomona ke ndenge nazokende boye ezali mpo nalesa bana na yango batikeli nga bazala malamu. E bozalaki mpe malamu, Soki amiyebelaka, akokosala likambo ndenge wana te. Mais ayebi te, na mpasi wana ake koluka yango wana. Bible ezoloba Yesu ayaki mpo na bato ya mabe. Mama na bino akoti na mabe na kozanga koyeba. Sikoyo nde bino nde bosoutenir mama na bino na moke moke, bozongise na nzela, ayeba ke Yesu alingi boye te, alingi boye te, hein? Mais soki sikoyo bino bokomi kotindika mama na bino yango, toboyi ye mpo akotaka, toboyi ye mpo asalaka boye na boye, mais ata bino moko, Ata bino moko, Satana akokota kati na bino. Bokeba, Bible ezoloba na biso ke oyo akodéshonorer baparent na ye, vie na ye ekozala molai te. Esika oyo ndenge nalobaki, basali ya Nzambe lelo oyo, mpo bato bandima yo, il faut banda kobeta, il faut lakisa bato. Bato mosusu bakóma, soki azopumbwa mpo abunda na Satana, eza likambo ye moko akoki okende kotuta motu na mur, akoki kotutana na moninga mosusu. Mais Satana asekaka bino te. Mais mpo bato bandima ke pasteur wana aza pasteur, il faut ozalela bongo. Toza komona na bafacebook awa, bato mosusu na bamachette bazokata Satana. Mais ata kutu liboma yango, vraiment, bino moko mpe, Eloko wana nde eloko ezosala ke mokili oyo bato bapotana. Teya mutu, papa. Soki oza na église, nayebi te makambo nazoloba, soki pasteur na bino aza mpenza na bosolo, akoloba noke mama wana monoko ezolumba solo, mais alobi makambo ya malamu. Tuna pasteur na yo, loba: "Nasololi na mama wana, tala ndenge alobi na ngai." Bolingo eza nini? Bolingo ezali bomema mama moke moke na présence ya Nzambe, ye mpe ayeba Nzambe, aya koyeba ke e Nzambe na ngai ye, nzoka nde makambo nazalaki kosala yango nde moto esali nga boye, hein? Bana bazobala te. Est-ce so tokei na bandako nyonso, bana nyonso babalaka te? Kaka bamama na bango bakotaka bakisi. Yango wana lelo ezopesa bana motu makasi. Mwana ayebiki ata nasali na nga kindumba, kindumba nazosala, baloki nga na noko, kindumba nazosala, baloki nga na tata mwasi. E soki mwana na mutu na ye akotisi déjà yango ke oyo nazosala, baloki nga koluka, mais atamboli, atamboli, akei kosala kindumba epai nyonso, Ake kosala kindumba epai nyonso. Soki oyo mama wana azwaki, akokufela mobali mpe bandeko ya mobali baboyi ye, biloko nyonso bazwi, atikali kaka na bino boye, aza komitala kaka na ye boye. Siko mama na bokoyokeli ata mawa te? Boki koloba te ke mama na biso mawa, ndonge asalaki boye, eza mpona boye. Non, tobondela, tobondela mpo mama ayeba, akangolama. Bino boye te ndenge bazolakisa bino. Mama wana aza kaka ndoki, ye moto abebisi vie na bino, bobalaka te mpo na ye. Est-ce akendeki kokɔta nganga, alobi ke non, bana na nga babala te? To ye akendeki koluka nde mbongo abokola bana na ye, croyant ke bana ne bakozala na bango malamu soki basali baclasse na bango ya malonga. Mais eye kosuka sikoyo ke bana bazobala te, hein? Lokola mpe lola mpo okɔta, vraiment il faut obala, hein? Boza na bamoyen ndenge ozoloba wana, hein? Toboyi te, mais mabala yango balukela yango boye te, hein? Hein? Balinga mama, mama bima mpe na bamakambo wana, eh? Makambo oyo asala, acomprendre ke nzoka nde ezalaka boye. C'est pourquoi Yesu alobaki: "Enseignez leur", to enseigner. Mais biso toza koenseigner te, basali ya Nzambe baza koenseigner te. Mpe bino peuple de Dieu, bomibengi bana na Nzambe. Bino mpe bolingaka kaka esika oyo ezokabola, hein? Mais oyo ozosala wana, yo oza nani? Yo ozoboya mama na yo, yo ozolinga oyokisa mama no soni, yo ozolinga mama na yo akufa na ye. Est-ce oza normal? Mais mama wana alingaka te yo kufa, yango wana akendeki kokota nde ndako ya nganga. Tomoni yango ebele, hein? Tomoni yango ebele. Yango omoni mama mosusu aye wana, ndako ezozika, mwana na kati ya ndako, nakende kobimisa mwana na ngai, babwaki mwana na fenêtre, mwana biki, ye kuna aziki. Mais lobi lobi bakoya wana, balobi nini? Mama wana, bana balingi ye lisusu te, bakomi koyoka ye soni mpo mama azikaki. Mais mama wana azikaka mpo na yo, mpo yo bika. Eza ndenge moko mama wana akɔtaki esika wana, akɔtaki esika wana mpo yo ozala malamu. Totika boye nanu, totika boye, toluka biso nyonso Yesu, toyeba Yesu malamu, Okoyoka alobi: ezala mama na nga, ezala tata na nga, oyo aza na likambo na nga, lelo oyo, lelo oyo nasala boye, nazongisa boye. Non, quand même non, Non, eza lokola yo mama oyo aboti yo, batelemisi ye mpenza na coin, yo ozotala na fenêtre, ozobeta maboko, bazobamba mama no mabanga ti mama wana akufi. Ame yo oza ndoki, yo mpo oza ndoki. Nani okanga motema baniokola mama na ye? Mpo mama akangaka motema te ke bana ne baniokwama, vice versa, hein? Mais lelo yo obongi, bake koyebiso kaka mama na yo. Bandoto wana ekopesa yo, ekolakisa yo mama mpo na nini? Parce que mama, ntango mosusu esika akendeki ezalaki ke ntango akotaki, oyebi te, otikalaki wana, bana batikali wana, ye mpe ayebi te. Omoni, ye amoni kaka aye kolukela bana na ye, bana bakozala malamu, nzoka nde bana nde babebi. Sikoyo boye koyeba Nzambe, bino nyonso boexpliquer mama: mama, etala likambo boye na boye na boye. Ah bon, o nayebelaki yango bongo te, bana na nga. Soki boye mbadi, nga mpe nakende kosambela. Soki boye mbadi, nga mpe nakangolama. Ozomona, Bible ezoloba: oyo akotubela masumu na ye mpe akoyambola, ye wana akokangolama, abiki. Oyo akobomba, wana nde mabe. Sikoyo soki bosei te mama na bino te akóma na niveau wana, na malembe malembe acomprendre, mpo ye akende kosenga bolimbisi, Asenga bolimbisi mpe aregretter likambo oyo asala. Il faut aregretter. Ozomona, mais yo mpe makambo ozosala, il faut mpe oregretter ke mama na nga mpenza nasali ye boye, mama na nga nasali ye boye. Ndeko mobali kuna na Allemagne, papa, yo kotika mama te, yo kotika mama te. Asi abota yo, asi akolisa yo, osolia mbongo na ye, osolia mbongo wana ewutaki na bonganga, na bamagie to na nini, osolia yango kaka. Mbongo wana moto ekolisa yo. Lokola mbongo wana ekolisa yo, yo siko problème na yo, otubeli yango, oregretter yango, obi: Yesu, lokola okoti na vie na nga, vie na nga ezodépendre na yo, ezodépendre lisusu na bonganga wana te. Pourquoi Yesu ayaki, eh? Pourquoi Yesu? Finalement Yesu yango bokoma kodiminuer ye, Nabalaka te mpo un tel asalaki boye, eza boye mpo un tel, un tel, un tel, un tel. Wana okolandela ye ti mokolo nini? Nga natunaka, okolandela ndoki ti mokolo nini, bandeko na nga, hein? Mwasi oyo akendeki kosimba elamba ya Yesu, oyo azali kotanga makila, bandeko na ngai, est-ce Yesu ayebisaki eke noko na yo moto aloka yo, to osalaka kindumba, okutana na mobali moko boye atikelaki yo maladi? Non, ye na motema nde kaka alobi: soki nasimba elamba oyo, nakangolami na ngai, hein? Oh, toyoki baBartime kuna, mona amoni na ye mpe, Ata bino moko, hein? Oyo atambolaka te, paralytique, telema, atelemi na ye nyonso. Yesu azoluka kaka nini? Ta foi t'a sauvé. Ozomona, tes péchés sont pardonnés. Biloko azali kolobela yango wana be, ta foi t'a guéri. Biloko azali kolobela yango wana. Atikala koloba te que je vois ton oncle, je vois ta tante, je vois kingandi, kingandi, kingandi. Lelo évangile echangea, évangile ekoma évangile ya division. Ata bino moko, Ata bino moko, tososola nanu. Et puis combien de fois oke koprier mpe kosenga koboma mama wana, mama mpe akufi te, azali yo mpe libala yango ozoluka ye nango kaka te. Ebele mpe baluka biloko, bakende koluka mpe bazwa yango te, mpe bakufa, batika yango. Luka nde Yesu. Oli okende kolukaka makambo, okende kolukaka bayebisaka yo, okende kolukaka nani alokanga, c'est rien du tout, hein? Nani aloka yo? Okende kolukaka kaka. Soki lelo bayebi soki un tel moto aluka yo, sikoyo balobi na yo ke mama na bino nde motu asala bino bongo, sikoyo bokoboma mama na machette to bokosala nini? Ata mama akufi, bokozwa na bino te. L'essentiel ezali ke boyeba Yesu. Soki akoti na kati na yo, Yesu alobaki abi: "Je suis la lumière du monde." Alobi na biso mpe: "Vous êtes la lumière du monde." Biso toza bato tozotombola nkombo na Yesu. Ah, ye aza na kindoki na ye. Nkombo ya Yesu ezwa lokumu. Bakotoucher nga mpo na nini? Alobi: "La malédiction sans cause n'a pas d'effet." Bible bachangeaka yango te. Oza na makambo ezosimba te, kota na kati na yo, mituna ou bien tuna pasteur na bino ke ngai nasala boye, nazongisa boye. Bino mpe basali ya Nzambe, soki omoni kaka motu ya yo balokaki yo na un tel, finalement, Mama wana mpe soki akokota église mosusu, bakoyebise bana no baloka bango na batata mwasi, bana na yo boye. Kuna balobi ke mama nde ndoki, kuna balobi nde bana nde bandoki, bana nde batata mwasi nde bandoki. Mais finalement tokosuka wapi, hein? Jésus Christ a régné quand même, hein? Pourquoi kokumisaka mpe Satana yango mpe ya koleka boye? Yebaka esika yo ozokende. Soki bakumisaka kaka bondoki, place wana Yesu azalaka te, parce que tokoglorifier kaka nkombo ya Yesu, tokoglorifier kaka ya Satana te. Lere nyonso kaka asalaki boya, démon ya babeti ye mata, démon basali ye boye na boye. Nini yango boni boye ko, Ngai nde nazalaki na mokili, bana na nga bayebi na baleki na nga, na chambre na bango nayoki moto asali, nabimi, nazwi nkombo, nabandi kobeta ndako mobimba. Epai yo ozali, bima tokutana siko. Soki oza makasi, bima tokutana. Soki oza makasi, yaka tobunda. Pourquoi bombami? Pourquoi ozoya na molimo? Non, nalingi namona yo vis-à-vis boye, Bana bazali koloba na ntongo: "Mama, ozali komona bango?" Ngabi te, bango bazali komona ngai. Wana nazalaki na connaissance te. Etango nakokende kuna, nakende okutala ye mosusu, mwana alalaki boye. Nzokande mutu soki alali boye, okomona neti na butu eza lokola bazokanga yo, bazoniema yo kingo, bazofinu kingo. Mais soki okepa ya basali ya Nzambe ya lelo oyo, directement baza kofina yo. Faut keba, keba, faut keba. Mais keba, keba na kati ya Bible bapesi biso yango te. Balobi kaka ke tozala prudent lokola baserpent. Mais Yesu ayaki te kokabola biso ke bokabwana, huh? Oh. Évangile yango tochanger yango na ndenge mosusu. Na bafamille ekomi ka ennemi na ennemi, bokomi kotala na boye, bokomi kotala na boye. Oh. Ngai naza na Yesu na nga, ngai naza na Yesu na ngai. Bongo soki oza na kindoki kosala nga mabe, ameye okutana na Yesu. Yesu ya solosolo eza Yesu te ke ozokende koboma nzoto na baprière, baprière, mais yo moko oza na baennemi, hein? Yo moko motema no eza mabe. Kanisa motema no ndenge ezali mpo kende koyina ti mama oyo aboti yo, mpo bayebisi yo ke mama wana nde akota nganga. Soki alingaki koboma yo, mbele abomaka yo te. Bana ebele babotama te, balongoli zemi, mwana akei, atikali koapparaître te. Bamosusu babwaka bango mpe na bafulu, balokota bango mpe. Mosusu balokota ye, avivre, ayebi mpe mama na tata te. Mosusu balokoti ye mpe, akufi na hôpital. Mais yo bapesi yo nanu grâce wana, grâce wana Nzambe moto apesi yo mpo ovivre, hein? Ozwi mutu moko boye, kombo na ye mama, kombo nde mama te oyo ake okota nganga. Eza lokola moto azokende osalela bilanga, eza lokola moto ake komipesa babetake fimbu mpo azwaka quelque chose mpo yo obika. Mais lelo oyo olobi ke non, ye wana nde ifo yina ye. Non bandeko, non bandeko. Ndeko mobali, koyina mama te, linga mama. Omoni bolingo, soki oza na bolingo ya mama ti okokomisa ye mama ayebake e esika wana nakendeki ezalaki mabe. Mais soki oza na bolingo te, diable akobanda korégner, mpo ye alingaka bolingo te, alingaka bato bayokana te, alingaka bato bayokana te. Ye alingaka bato baputana, bato bakabwana, baswana, mpo so baswani kaka koti, soki adiviser bango, le mama wana konionga, bandi koloba, bandi koselama te: "Nga bana na ngai balingi nga lisusu te, nga boye na boye." Bandoki mpe bakoti na dossier wana, bake kaka kofungola Bible. Bango bakendeki kaka na Bible, bandoki te. Bake koluka kaka oyo, oh, Deutéronome 20 alobi nini, 12. Ah, moni awa tokoki kosala mabe, omoni awa tokoki kolukuta ye, omoni awa tokoki koboma ye. C'est ça eloko ezoboma mokili, c'est ça eloko ezobebisa bato, Bino baoyo bozolanda émission oyo, nayebi ke mingi bakoloba te ezalaka bongo te. Mais ngai ko nalobi na ndenge ya mabe te. Ngai soki oye, nakotuna yo likambo moko oyo osala na domaine ya makambo oza nango. Nakoloba te ke noko to tata mwasi oyo osala, mpo Yesu azali koloba oyo osali nde bongwana. Azali koluka epai na epai te, mpo Yesu faut arégner te. Oh, eza temps fort Yesu arégner, to vivre librement. Yesu ayaki mpona kolibérer biso. Eh, oyo ekomi mpo okende otala mama na yo, eh, na porte déjà: "Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus." Ntango okokota kuna: "Au nom de Jésus, au nom de Jésus." Ayoki. Ntango okobima, olali na butu, ndoto ye mpo na motema na yo. Moto arégnaki eza Satan. Na motema na yo oyebaki nazokende otala ndoki, mais ngai na motema na ngai nayebaki nazokende otala mama oyo aboti ngai, mama na ngai kobimisa maloba esengo kozala kati na biso. Mokili eza na ndenge mosusu mikolo oyo. Zala mayele, zala mayele. Nazocontinuer baémission oyo, nazocontinuer yango. Naza na bato batémoigner, batémoigner, mais ndenge nalobaka, monoko mobange, monoko ni eza mokuse. Toza lokola baoyo te bakendeke na baréseaux sociaux kaka oyoki eh, tala ba amen. Soki ezake motu wana azokabola bato, otala ba amen eza wana na se, ah, moyen te. Amen yango osalango mbala boni o bokabwana ya me bosala ya me ozalaka kaka na mpasi. Likambo wana olukaka esalamaka kaka te. Zwa mayele, nakokoba kaka, nasilisi nanu te. Nzambe apambola bino.